Bote bandeko balandi bisika nyonso bipai boko landa biso partout dans le monde et na nzela ya chaîne oyo moko kaka omokili mobimbe yebi mokili mpenza yebi penza chaîne moko oya kitoko mingi epesaka biso ba information epesaka biso ba prédication epesaka biso ba information belé oui ezo kambama epai na papa da Costa Francisco le pasteur que j'ai beaucoup de respect envers lui vraiment mbote na yo mingi papa Francisco da Costa pona ko kanisela biso to le kaka na nzela chaîne na yo ko pesa ba message epai na bana nzambe oba kolanda biso partout dans le monde entier bisika bozwami vraiment mbote na bino bana na nzambe kimia na nzambe ezala kati na bino pena mabota na bino mais toye liboso na biso komemela biso susu sango malamu ya nkolo bonne nouvelle de Jésus-Christ de Nazareth oyo yaki pona ko sauver biso ko bikisa biso na sena moyi na kati na bapasi na kati na baproblème oyo mokili zo makina yango merci ngai moko na bino humble serviteur le prophète Timothée Matuba fils du tonnerre pasteur responsable ya église ministère prophétique du temps de la fin ezo kambama epai na ngamo ko nazali visionnaire o nzambe apesi fardo ya ko kambabana na nzambe na nzela ya vision o nzambe apesi biso merci toye epai na bino komemela bino sango malamu susu o nzamba chekat na motema na biso lokola fardo toya kotika la bino bisika bolanda kabiso partout dans le monde entier o ba kolanda voilà merci beaucoup teme na biso ezali retournons nous dans la maison du père retournons nous dans la maison du père c'est-à-dire tozonga na ndako ya tata pona nini tozonga na ndako ya tata parce que tata azali oyo azali vie ya bana c'est-à-dire bana soki bazana bomoi parce que bazui vie epai na tata yango mona même nzambe aloba motoyo akolakela tata na ye automatiquement aza maudit moto kofinga moboti na ye automatiquement aza maudi pourquoi parce que batata na sena moyi oyo bazali adresse par laquelle où Dieu a permis que biso to bimela na sena moyi oyo alors izana tata moko wale ki batata nyoso na sena moyi oyo yana tata moko wale ki batata nyoso na sena moyi oyo kombo na Yesu Masia na sepelaka ne mingi parce que alobana ni yemoko que je suis le père des orphelins le mari des veuves alona yeli bosona yo koyebisa ete ke ngonga ekoki ngonga ebelemi potozonga na ndako ya tata na biso seke bipai toutaki toutaki kuna isengeli tozonga kuna ezali solomoko oyebi yango malamu ke biso nyoso tobimaka na tongo tango tozalaki bana muke tokei kosakana tokosakana atwana nzala okolia biloko ba voisin atwana nzala okolia loka moninga mais ce qui pokwa ekoki automatiquement okozonga epai na tata ce que atana tuni yo uti wapi atoboyi koloba ce qui pokwa ekoki direction oyo kozwa nde koyebisangai ke yo uta kepai kingandi songolo pakala yango na message na ngai na yeko memela biso kobisa biso ete ke ngonga ebelemi tango ekoki tozonga epai na tata na biso bipai biso touta seke soko ute epai na tata oyo te moyo po zonga epai na ye ezate soko ute epai na nzambe te soko ute epai na yesu te moyo po ozonga epai na yesu ezate me ba oyo touta epai na tata tango ekoki tozonga epai na tata na biso yango eza na histoire moko na kati ya bibilia oyo nanina partage na biso ezali solo ya enfant prodigue enfant prodigue oyo atikaki ndako ya moboti na ye ndako ya tata na ye areklamaki ba bien epai na tata na ye lokola héritier bapesi ye bozwi makomi elobi akei epai na mokili ake kosakana na bozwi wana na baninga na bakambarade abimaki bos abimi patron bazosepela na ye bazokobwaki na bamusicien
bazo yemba ye, bazo lobela ye, batanga kombone parsi parla, ponin ye azanango ebele, ye azanango en abondance. Mais, eloko esala ki pasi, parce que mwana oyo ake na bozu ya tata, a se détaché na tata. Ola, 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 ola. Enfant prodigue a si bozu ye pa tata na ye, tata pimela ki ete apesi ye. Mais eloko moko mwana abosanaki kozwa bozwi pa tata eza mabete, kozwa mbongo epai na tata eza mabete, kozwa libala epai na tata eza mabete, kozwa nyoso tata kopesa yo eza mabete. Mais faut fo vérifier est-ce que oyo tata azopesa ngai ezoko détaché nga na ye, to ezali kotika nga kaka toujours attaché na ye. Ah, c'est que tu comprends malam. Nzambe ko pambola yo eza mabete. Nzambe ko peso mbongo eza mabete. Nzambe ko peso libala eza mabete. Nzambe apesa ki voyage ke poto eza mabete. Ya mabete. Oke poto nzamba peso mukanda eza mabete. Nzamba peso musala eza mabete. Daye poto kenda ba priere ba pasteur na mbongo fami. Ya mabete. Libalo zwa yomoko elekela kayo pandake bandeko bele na faimba zo bala teme yo bali ndenge ye ni nzamba pese yango eza mabete. Mingi bazaba chomer na fami na environnement na yo meyo zwa musala seke nzamba pesa yo eza mabete. Onyoso yo zwa nzamba pesa yo deyo yomoko zo miyebage ah oyo eza fami te oyo eza kanzambi oui eza mabete. Mais aksambo koza na kati wana, cher frère, sœur, bien-aimé dans le Seigneur, vérifie en toi-même. O nzamba pesi yo, est-ce que kabolo na nzambe to e kabolo na nzambete? Alléluia. Tika nzamba pambola yo. Tika nzamba pambola yo. Eza na tata moko na se plani makas. Tata wana kombone Abraham. Azaki na bana misatu. Lobana ngamen. Tika nzamba pambola yo. Tata Abraham azaki na bana misato. Mwana ya liboso abotiye na Isma, abotiye na Agar babenge Ismael. Mwana ya Abraham ya liboso komune Ismael babotiye na Agar azaki Egyptienne servante na ndako ya Abraham na se ya maboko bokambami ya Sara. Mwana ya mibale babenge Isaac Abraham abotiye na Sara. Mwana ya misato bazaki sisi aboti bango na Ketura après la mort de Sara. C'est que Abraham azana bana misato. Mais Ismaël bibelobi apambola maki déjà selon volonté Nzambe ake azwi nzela na yake inaye. Mais Abraham atikali na ndako na bana Ketura na Isaac. Chose étonnant, Abraham comme tata lokola père albengi bana na ye. Bibelobi apesi bana Ketura badon, apesi bango badon, asali bango badon, aibisi bango bokende musika, botika Abraham kimia, botika plito Isaac kimia. Bibelobi apesi bana Ketura, apesi mwana Ketura, apesi bango badon, c'est-à-dire babien, apesi bango biloko, bozwa oyo, bozwa oyo. Il a fait des dons aux enfants de Ketura, pe abisi bango bokende musika, abengani bango, abimisi bango musika, c'est que bakabwa nina tata. Mais Isaac, bibelobi, Abraham donna tous ses biens à Isaac, et Isaac resta auprès de lui dans sa maison. Ola, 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 ola. Voilà trois catégories des enfants dans la maison des pères. Il y a un enfant qui est né, il est déjà parti. Abraham a bengana ke tongo apesie mai na lipa bakei. Et comme ça, on a déserté, nous avons besoin qu'il soit Ismaël, na Agar na désert. Comprenez-nous les suites. Et bana Ketura, Abraham a pesi bango, badon, a bengani bango, a bimisi bango bakende, bakabwa na Abraham. C'est que Ismaël, na bana Ketura, bakabwa kina Abraham. Mais il y a qu'un seul fils qui n'a pas été séparé de son père. C'est celui de Isaac.
Mais la Bible dit, Abraham donna tous ses biens à Isaac. Alléluia. Tika nzamba pambola yo. Yom tolanda message yo. Nzamba pambola yo ming. Mon frère, ma sœur. Et lorsque nous nous disons que retournons-nous dans la maison du Père. Pourquoi? Parce que ezana batebele bazui epai na nzambi. Mais bozui on nzamba pesi bango et kimisi bango musika na nzambi. Ola, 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 ola. Le banan amen bisko zali. Pepa nan nou tika nzamba pambola yo. Ezana batu ebele to sambeli ba sambeleli yo ozi voyage a poto olaki ba pasteur obitan tok na kokoma kaka na kosomba instrument na kosala boy na kobosa na binote metangu kako komi na poto wango kokende wane za nzamba pesi o voyage metangu komi opambwa mi obosa ni nzambe okoma mutababuati de nuit okoma moto basanga moto abasi mota milangwa babo akona ba musicien tezoka ba kombo na bazobuaka me église o soutenayo pasteur o abondela pona yo nzambe oyo asala ka ngolupo kende obosana na nzambe totalement okima eh hey! Ndeko na ngai okimi na bozu ya nzambe okimi na mbongo ya nzambe okimi na lipambo la nzambe pona nini voyage wane kabolo na nzambe pona nini libalo si ekimi se musika na nzambe pona nini ozaki maladi ba pesio guérisé pa nzambe ba médecin ba lembana ki me nzambe tandi loboko yo biki guérisé wana ebosani sa yo nzambe lelo yo okoma kobosa na nzambe église kara ba pasteur bazo déranger yo mateya ezo déranger yo ah bien merci merci na yo merci na yo ndeko merci. Mais yeba malamu, tout est vanité. Tout est vanité, poursuite de vent. Nzambe a tindingane ko yebisa yo. Ke ye mutapesa ke libala. Ye mutapesa ke voyage. Ye mutapesa ke mbongo. Ye mutapesa ke mabota. Pona nini otiki ye. Pona nini okimi nzambe. Bandozwa libalo kimanda kwa nzambe. Bandozwa voyage a poto ozaki na Congo, na Gabon, na Afrique du Sud, na Nigeria. Oke poto na ba prière. Ye moko yebi. Mamu na zoloba. Libalo zui na ba prière. Oyebe loko na zoloba. Tiyo boti wana na ba prière. Oyebe loko na zoloba. Melelo. Yo. Na nzambe. Boko wa musika. Mate ya ba pasteur comment au déranger yo. Pesa offrande ya nini na mvomi sa pasteur. Yaka église, église ya nini? Pona nini bongo ndeko na ngai. Omoni vérifier eloko nzamba pesi yo ekabolo na ye to etiki ka pene na ye. Sege yo ozano izakite. Mina zoe bisa yo. Matia na ngayi ezapo yo biso kakake. Ozo ngananda kwa tata. Paske tango ke bongo. Ozo mono komi na mongo. Obali. Ozo bota. Ovoyaje. Ozi mukanda. Ozi gerizion. Obiki. Amboni sante. Ozo tambola. Ozo yeba yo mokeke. Ona zali. Zambe motapesa ki ngayi. Mebilo kwa ngo ozi pa nzambi. Ekimisye musika nzambe. Nzamba kumu kwa mbete yo. Ba priere kumu kwa mbete yo. Ba paste ba kumu mbete ma. Eglise kuto kipaga sute. Ande kuna ngai. Okiminda kwa tata. Okiminda kwa mobotsi. Sadi okabwani na source. Ose detache na source. Tskrebi sayo. Bakabwana kana suksite. Suksye se samble. So mwona na muke. So ke na suksye. Mwona ngo muke. Moi ma imoko muke mais eso melisa ba génération de génération okena mboka okena village okuta sukse za muke mais muke ya sukse wana yeba kezo melisa ba koko na bino ba mela ba noko ba mela yemoko komela ba no ba komela de génération sukse wana ba komela ka na zebi sayo ya na sukse moko
Oye za sukse, za maite, meza muntu o na zote ya yo. Kombo no Yesu Masia. Yesu na zote ya yo. Aza sukse libala na yo moko yebi. Aza sukse voyage na yo oyebi. Aza sukse mabota na yo oyebi. Seke Yesu wa peso libala. Aza kala le memi Yesu. Wabali saka ba koko na yo. Wabali saka ba noko na yo. Wabali saka ba yae na yo. Waboti saka ba ndeko na yo. Seke Yesu o ka moko. Yepeka asala batu bolamu. Ye pasale bolamu. Ako continue ko sala batu bolamu. Seke suks. Ezali oyo zalaka eternite an eternite. Suks asa oazolo ba. Je suis le même. Hier. Aujourd'hui et éternellement. Tu dois croire bien aimé. Que suks on aso présenté yo. Ezali Yesu Masia. Ngonge koki. Ozonga na suks. Suks asa tata. Zonga nanda kwa tata. Yo toki mayo kabwani na suks. Oye na suks o toki libalo kabwani na suks. Oye na suks o toki voyage o kabwani na suks. Soko kabwani na suks. Tika na yebisa yo. Yo za suks ite. Yo za ka recipient pamba. Seke libalo ba pesa ki yo. Na zebisa yo. Eko sili sa ba posa na yote na sena moyo. Mbongo nzamba pesa ki yo. Eko sili sa ba posa na sena moyo te. Mais être attaché avec le Père, être attaché avec Dieu, être attaché avec la source, n'est qu'aussi sa peau sa maille, et qu'aussi sa peau sa nous nasse à moi. Le banan amen. Le banan amen, biscuit zoami yo. Bete l'encolo en beau koti kanzamba pambola yo. Ne koti kanzamba pambola yo. Retournons dans la maison du Père. To zonga nanda ko ya tata. Yango ne kote ya yo. Ye motozo landanga ibisiko zwa miyo. Yana vexe moko esepele sanga makasi. Luc chapitre 15. Lisola enfant prodigue. Enfant prodigue pa fany nanda kuna bango. Aibisi nzambi, aibisi tata. Pesanga pari ya babie nangai. Ngana kene nanga ayer. Oh enfant prodigue. Kokenda yere za mabete. Zwa kasi. Enfant prodigue akena bozwi. Ake ayer. Tango ake ayer. Ole azwaka afanda ka ye moko. Bibe lobi na biso. Akomi ko saka na bangulu. Koli ana bangulu. Kolata na bangulu. Kola ana bangulu. E bozine sani esili. Or ngulu aza nani? Ngulu aza ni ya maoyo. Atabo suko liye na tongo. Na 10h30. Na 10h35 azongi na potopoto. Lobana ngamen biske zomio. Lobana ngamen. Nzamba pambola yo papa da Costa. Papa Francisco nzamba pambola Mathieu ndengozo landango. Nzamba pambola Otega kubiena ndengozo landa Mathieu oyo. Nzamba pambola yo. Nazoye bisayo ngulu ndenga zawana. Atabo sokolier na ba germone, bo sokola ba antiseptique, bo sokola na ba bilba prodinio sa se amoye. Oluliye ndengo sokolier. Ye moko amilula kanende nga sokolite. Parce que ye moko asepela kofana na potopoto ke afanda propre. Alo afa prodigue na bozwi batu ya tata. Ake ko vive na bangulu. Seke lingelo ba afa prodigue azwi bozwi ya papa, azwi libala ya papa, azwi mabote ya papa, azwi voyage ya papa. Ake ko sangana na bapakano. Akomi kosala libala na bapakano, akomi kosala mabota na bapakano, akomi kosaka na voyage na bapakano, mbongo nzamba pesiye, akomi kosaka nango na bapakano, bobwa kangai, bosala ngaboyi, boyembela ngai, ye mbongo ola pesa nzambe, azo pesa mbongo, babwa kaye, azo pesa mbongo na basi, azo pesa mbongo na milangwa, azo pesa mbongo na makamboza nango nzambe ti, voilà kosaka na bangulu. Nazo yebisa yo libalo zwaki osepela nango na banani. Oh papa Francisco da Costa mbongo nzamba pesi yo ozoli yango na ba nani libalo nzamba pesi yo ozobika nango za lantu na banani voyage oyo zwa okenda poto kuno kenda na poto ovivaka na ba nani. Kategoria bato vivaka na bango. Lolengo koma kozala. Lolengo koma kose komporte. Okoma kolia na bangulu. Kola na bangulu. Kobika na bangulu. Yopo okoma lokola ngulu. Menzamba mneko yebisa yo. Atosa kana bangulu.
olala kana bangulu yo ozangulu te ozamwana na nzambe tango ekoki kabwana na bangulu zongela nzambe tango ekoki zambongo na yo memango epa na nzambe pesa na musala nzambe pesa netonga na nzambe soki la fois passé mbongo na yo ezaki pona masanga pona bambiance po babua kayo ozamwana na nzambe nzambe bike mbongo ale mtapeso yango tango ekoki ozambongo wana oya na ngoye tonga na nzambe osunga musala na nzambe osunga basali na nzambe nzamba ko kanisela yo po mbongo wana ozaki ngoye pa na nzambe Nzamba linga yebisa yo libala na yo ekoki koza jamais détaché na ndaku na ye c'est que libala na yo fait pesa lokou pa na nzambe mbongo na yo ezapona lokumu na nzambe mabota na yo pa lokumu na nzambe voyage na yo pona lokumu na nzambe mais yo lelo tota la vie ndengo zo tambola tota la vie zo mené kuna na poto tota la vie ozana na France Tala vie osana en Espagne, tala vie osana en Angleterre, tala vie osana en Suisse, tala vie osana en États-Unis, tala. Ozo bongamats. Ozo se préparer boîte. Ba ozaki awa te ba ki motapasi. Ah frère, n'écris aussi mi Bible. Bando kenda kuna olaki sabiso ezaleli. Pona nini? Okutana bangulu. Okoma kuliana bangulu, kulana bangulu, bakotika la jamais ko bongwana. Bango basa ba pakano meyo samwana na nzambe cher frère bien aimé le seigneur na passe na motema tana zote ya yo nzamba pesa ombongo na ba prière famille na ba prière au na Congo to sambela pona yo ozili bala na poto ozimbongo na poto oke poto to sambelo zimukanda lelo komi wapi ndeko nango komi wapi ozo kende wapi ozimbongo nzambe na kata boîte ozimbongo nzambo pesa babu akore ba musicien Ozimbongo nzambo pesi ba yembela yo. Ozimbongo nzambo kenda ngo wapi? Oke poto voyage wana kukenda poto. Poto ngo kenda ekoma ba boîte. Ekoma milangwa. Ekoma ba photo. Ekoma mono passi par là. Tu as oublié. Tu te détaches avec la source. Bakabona kana tatati. Le moment est venu, le temps est arrivé. Na yoko te yande komoko, na yoko yebisozo landangai, ngonge kokito songa nanda kwa tata. Toute personne qui se détache avec son père, il est devenu cadavre comme bembe. Parce que vie, tozo kango epana tata. Soko kabwana na source, obi kandenge nini. Parce que source zama yozo pesa biso moyen de vivre na mboko tozali. Alléluia. Tika nzamba pambolo landa mateya oyo. Nde konanga zonge pa na tata. Anfa prodiga kabwani na tata. Akomi kolana bangulu, akomi kolana bangulu, akomi kobika na bangulu. Bible lobi bozuye sila kate esilie. Nazo lakayo. Nazo yebisa yo. Ekosilaka nango. Mbongo ne ekosilaka. Libala wana ekosilaka. Elenge libale suka nanga pata ba 65 ans. 80 ans. Elenge libale sili. Bano ano boti tango koma na ajo elenga kobota e bana pe sili nyonse ko sila ka metango ko sila ozana posa tata tango biloko ya enfant prodigue sila ka akoma ko lia biloko bangulu akoma na posa tata na zoe bisayo tango ko sila ka okota loge betela nkola boko makasi Tango mbongo nzambe ko sila mbongo nzambe sila ka soko kabwali na tata tata apesa ki voyage apesa ki mbongo apesa mabota tango eko sila ka okoma ko lia siko ya bangulu esa nini ah mbongo sila mbosho zate okoti loge okoti showbiz okomi pede okomi okoti na monda homosexualité obite na za shwate lokoba ibangaza na mbongo na pesa sima pona zwa mbongo Eloko sali obongo po kabwali na tata. Omoni paso siki. Okota showbiz. Tomona una mbongo ebele. Oike mbongo tebele kayo siye sila. Oye koma na ngwane za mbongo showbiz. Eza mbongo homosexualite. Oza mwana nzambe. Ngana so kondane yote. Nzambe pa so kondane yote. Matia nange so kondane yote. Me matia nange koyebisa yo. Il est possible encore en étant en vie obima na showbiz o te prakala isage
obima na showbiz, obima na occultisme, obima na monde à pédérasie, osonge pa na nzambe, c'est possible nzamba songe selo apesa kiyo. Bien-aimé, repens-toi. Renonce mal. Bima na monde wana. Bima na monde wana. Pendant que mbonga sole silaki, okeko defa mbonga bapaya, o defi mbonga bangunya, ozibana na nganga, ozilibana na kisi, okomi na via ya mabe ya bosoto, o defi ya bangunya, okomi kolia biloka bangulu, na zebi sayo, anfa prodigi pa liaka ya bangulu, men pendant que liaka ya bangulu, Bible solo banabiso, étant rentré en lui-même, l'enfant prodigue disait en lui-même, combien de mercenaires ont du pain en abondance dans la maison de mon père, mais ici moi je meurs la faim au rabassa. Ndekonangai, enfant prodigue, comment kouliana bangoulou, kouliana bangoulou. Kosa la mbongo occultisme ya franc-maçon, kosa la mbongo showbiz, kosa la mbongo ya pédérastie ya homosexualité, kokota occultisme ba loge. Mais identité na ye ADN ADN osoyo kangai ma sœur mon frère, peu importe ce que tu es, peu importe bisiko kei, peu importe bisiko komi, ADN ozanango makila na yo zeba na nzambi ezeba na nzambi. Le sang te réclame, ton père est vivant, tu n'es pas orphelin, ton père n'est pas mort, mais ton père est vivant. Dieu, Jésus-Christ de Nazareth, a yo benga yo, a bisonga, a condamné te pour kota loge, a condamné te pour yena bangulu, mais, a bino kaka, misongi sakat na yo, mitala, etarant, misongi sande konangai, misongi sa talesiko uti, talesika nzamba lokota kiyo, talandengo zo saba prier, misonga na ajne a 17 ans, misonga na ajne a 25 ans, misonga na ajne a 28 ans, misonga na ajne a 30 ans, okomona ndengo za oko luka nzambi, okomona ndengo za laki, okomprendre, tala ba profesi ba pesa kiyo, tala makamzama za oko yobisayo, en realite sa mupakanote, en realite sa okiltisme te, en realite sa pedete, me bisiko kei, mondi okoti wana, ndemu te komisyon ndengo wana, me antua, ozana aden ya tata. Tata ibiso zonga nandako. Zonga nandako. Bieneme zonga nandako. Zonga nandako. Frère Paul Alobi, rachetons le temps car les jours sont mauvais. Les jours sont mauvais, bien-aimé de le Seigneur. Mokile komiko beba. Makambe komiko beba. Zonga nandako tata na yo. Anfa prodiga zonga ki nandako tata. Tata buaka kiyete. Tata boya kiyete, tata yamba kiye, abitala mwana nangai, oya kufa ki, azongi na bomoi. Tata zolo batala mwana nangai, oya kufa ki, azongi hii na bomoi. Seke mtu nyoso se detashakana tata na ye, akufi. Ozoli bala nzambi, milokolo kabwa na nzambi, okufa. Zonge pa ina tata, po tata pesa yo vi. Zonge pa ina tata, po tata pesa yo vi. Or vie à tata, et zana katsa mwana na ye. Bible lobi, c'est lui qui a le fils à la vie. C'est lui qui a le fils à la vie. Celui qui n'a pas le fils n'a pas aussi la vie. Alors, si tu vas voir la vie du Père, tu dois voir le fils unique du Père. Le fils unique, c'est Jésus-Christ. Je te présente Jésus. Yamba yesu na vie na yo. Zongsa yesu na vie na yo. Zongsa yesu na motema na yo. Zongsa yesu na libala na yo. Zongsa yesu na musala na yo. Zongsa yesu na makamba vie na yo. Okomona, okomona nzambe. Ako restore yo. Ako retabiri yo. Nazo deklage likola yo moto zongsa yesu na motema na yo. Nazo liba likola vie na yo. Kandengo zongsa yesu na motema na yo. Libala na yo ezonga forme. Musala na yo ezonga forme. Zwa mukanda na kombo na yesu. Zwa gerizo na kombo na yesu. Makambwe tele mana vie na yo. Biske makambo ilala ki etele mana kombo na yesu masia. Tika nzamba pambola yo. Tosonga epai na tata. Tosonga epai na tata. Tata zobenga yo ndeko nangai. Tata zana posa na yo. Tala vio koma nango kuna. Tala vio koma nango ndeko. Opengwa po na nini. Ozana makile ya mwana na nzambi. Ozana makile ya bana na nzambi. Tosonga nanda kwa tata. Zonge la eglise. Zonge la nda kwa nzambi. Zonge la ba prier. Zonge la koluka nzambi. Zonge la basali ya nzambi. Ata pa sala nzambi musuba beba ya malamu bazali. Soko bonde li nzambi kopeso ba sala nzambi malamu. Bako kamba vina yo. Ozama wana nzambi. Yesu azonga kala mingi te. Alefma eza kala mingi te. Soko zongi nanda kwa tata te. Nde kumabe zali. Biloka mokile kosa yote. Poto kosa yote.
poto eko sayote. Libale eko sayote. Mabote eko sayote. Voyage eko sayote. Mbongo eko sayote. Elenga mokiloyo eko sayote. Po mokile koleka. Mbongo eko leka. Nyose eko leka. Me bibelobi. Pendant que le ciel et la terre passera, mais la parole de Dieu ne passera jamais. La parole faite chair, c'est Jésus. Jésus a collé kakate. Soko kangami na Yesu, vina yo collé kate. Pendant que mbongo nzamba pese collé ka, libale collé ka, pote collé ka, nyoso collé ka. Mais Yesu na motema na yo, loko la collé kakate, c'est que yo pe collé kakate. Kangama na Yesu Masia, tika nzamba pambola yo, zonge pana Yesu, zonge pana nzambe, nzamba zobenga yo. Amina makomina ye, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués chaque moi je vous donnerai du repos. Osa chargé, au commis fatigué, au lembi via homosexualité, au lembi via pédérastie, au lembi via occultisme, au lembi via drogue, au lembi via milangwa, au lembi via bakwiti. Pendant que lembi ango, yana muntu mwanga de chargé yo apesa yo kimia. Tika nzamba peso kimia. Tika nzamba peso kimia. Nzamba delivo na vio zanango afin ko zongela ye na kombo na esmasia. Simple serviteur de Dieu. Que Dieu a établi pour vous prêcher la parole de Dieu, c'est le prophète Timothy Matuba. Tika nzambi apambola yo, nzambi akotali kambona yo, nzamba kangula yo, nzamba simba motema na yo, eke ozonga nanda kwa tata, ozonga nanda kwa nzambi, nzamba pambola papa utega kubiena, nzamba pambola fiancé na ngai, ma place de Zolombomba, oyo astinangana ba prière, oza na ngata ngunyoso ba prière, na ba conseil malindisi, nzamba pambola yo, si sera mon épouse, ma place de Zolombomba. Okozala mwasi mama bana nangai epai na yonde nzamba pesi to sala nzela route ensemble na musala oyo nzamba pambola yo nzamba pambola papa Francisco da Costa papa nangai Francisco da Costa papa nangai nzamba pambola yo nzamba pambola yo papa nangai nazela kaka enju yo moko nzela numero nangai ona pesa kanetando ole ka kotini langa fiske message ya encouragement pona musala ona sala kana chaîne nayo bande konios obolanda chaîne yo nazolo balikolo na yo moto zolanda ngai likola yo moto yo kingai nzambe oya benga ngai pe importe maladie zanango tika nzamba peso guérison na kombo na Yesu likambo zo tungisa yo otamboli olembi oyoki nyoso ndengo landi message o pe oyoki ndimiango ko banda siko tika victoire ekote na makambo na yo. Tika solise pe samela yo. Na kombo ya Jésus Christ Nazareth. Ozana pouwa makobota bisiko zali. Libumu na yo ema bana. Nabi ya maa bota na kombo na Yesu. Zobana na kombo na Yesu. Wana pouwa magerizo na maladi ozanango. Nabi tika gerizo pe samela yo. Bakocho na regime. Nga na kati regime na kombo na Yesu Masia. Zongela, zongela, zongela regime ya kala. Ndengo valo batunyoso na kombo na Yesu. Tika nzamba bundela yo. Tika nzamba pambola yo, bandeko nyoso, nzambi apambola bino, na linga bino mingi, na porta bino na motema, bandeko bolanda kangai, na kosepela. Soki matea oyo, etuti yo, esepeli saka yo, nimero yango na pesi yo. +243 89 10 45 320 Et un numéro n'angai, même sur WhatsApp, tu peux m'appeler, ou que ça l'a un message, ou que ça l'angai, tu es disponible pour ma prière, pour ma vie, tu es disponible pour nous sambela pour nous, nazana équipe n'angai, nazana bana n'angai, ou tu kinda kabangomba, tu kinda ba retraite, ce qui batwa poto, batwa musika, ba bengi biso, ou pese si jena yo, tu ki retraite, tu bondeli pour nango, ou nzamba kwebi sabisto, ou zanga te kwa vexir yo, ti kanzambi apambola biso, n'hésitez pas de nous appeler. On est libre, on est disponible pour vous. Que Dieu vous bénisse. Merci, gloire au Seigneur. Nzambe apambola bino. Ciao, bayo, bayo. Nzambe apambola biso. Amen. Merci.